www.dialogue.com. Matondo mingi na mama Clarisse oya biso monganga na biso tozangane awa ya jeune apesa biso toujours opportunité apesa biso respect à chaque fois toya ka awa pour retourner mission na ye tozoko bana ye to te retourner mission et biso to lobela ki sur stérilité à basi na ya biso ba mibali et ce que to ce que to na mama Clarisse to beta diverse makam na bino salaka mama Clarisse au message déjà na caméra Christian Tibangu maestro na ngai au message na pe na micro univers des stars et mo pandi sango Tom. Alors il no batu ba tradi praticien ba tradi praticien ezala awa ezana Congo. Mingi bosse bazaka na makambo ezali hémorroïde. Et comment mekato ya côté la pendant zula mbongo tonde. Merci Pai. Omoni na ko critiquer te. Po on dit que le goût et le couleur. OK. Na ko critiquer te mutu na mutu azana ndenge asela musana e mutu na mutu azana ndenge aye kolela. E biso nyonso tozi musala oyo esika moko te. Mutu mususu eza koko ne mutatikele. Mutu mususu wa somba ngwe kosomba, mutu mususu wa yekola, e mususu wa bite na vandi na luki mbongo, mbongo imonane te, na sali commerce simbite, na kima, na kimunga nga traditionnel. Po baibi kesuwe na kena shkwanza, na rozwa nzeto na zyoyo, baibi sa kinga isa isa traditionnel, e lobi pe akomi docteur traditionnel. En tout cas, nga lako zalana bazeka na emoro edite po, nga po na nga emoro, malade emoro, na mona sansa ovanda na kamera te, to na banaka ko lobela ka hémorroïde. Hémorroïde za maladie moko. Eno hémorroïde ya maladie te. Hémorroïde ya maladie te. Hémorroïde ya maladie sou ezani. Hémorroïde za maladie te. Eza na ko lobeza na oba mikakatano mike mike ya kana nzoto mutu sokine mutu akomi ko négligent onde ko ma maladie. Po mutu nyoso za ni hémorroïde. Donc biso tu de za te za ni hémorroïde. Oui, mutu nyoso a ni hémorroïde. Expliquez on bien. Mutu nyoso za ni hémorroïde pourquoi? Un misala to salaka. Tobengano na lingale za pota ya libumu. Donc misalo to sala ka tant moto sa musala makasi. Exe ya bato bavandara mingi lokwa batayor, bato basara na ba bureau, exe ya ko vanda wana na mukongo eko chauffeur, ba chauffeur ezo créer pota na mukongo na ye. Ya mibale muto zo continue azo contrôler digestion na ete. Nzoto moto ezana bo moto mtaza na organisme na ye ndenga ko liela bilo mso simba ka yo ko lia madeso simbi nga na le simbi ngati eza organisme na ngeza bungeza te na zobela sko tan ozo kontrola ngote kategoriquement ba organisme no ko reklame nde ko beto hemorroïde mais soko bandi sko ko neglige be fe wa nozo landela alimentation no te nde o koma sko ne tapa hemorroïde de homo na lobi ke hemorroïde za maladie te sko nga la gena place mo ba singa ba lobi ba kisho bino sala ya bokoko. Bon, je ne sais pas beaucoup, il y a différents oyo to zora mindele. Babi ezan na organisme monsieur boyara na babiloko. Mutuma babi ah ngai babiloko wana kutata nini simba anga tinga ka funa ki mundele. Yo ataka monga ko speaking ndele. Non, ezan lokuta normalement ko te moro de sila na bokoko. E moro de sila na nzete. Abi e moro de te, ba maladi mususu. Abi ke non neti ye babiloko oyo. Même e moro de na yo lobi abi foma ke ne ko baka ba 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 suppositoire ke babiloko oyo. Oyo ezan na ba dosi, do ya da dosi abi sa mutu. Zwaka kachaboe, mekuna yusu, kuna vina dozi za bien, detalu. Bon, mwoni mwoto na mtazana konsepsyon na ye. E, kisi oyo, ezaba kisi moko, eza nana, eza troz efikasi. Na mwoto a ye biyango. O eza na dozi teme, non. Kisi ya bukoko eza na dozi. E san tseke, san chibango. E san tseke po eleke makasi ya zaoli ya onanzala, alingagolia biente. Kisajibanga alingagolia biente. Ah, alinganolia biente, mtu mbaza na petite. Yangwane san tisa kie, mais ezaki makasi na ebite sosia mela ki se sandise ezaki makasi ya pour répondre mutu na biye ba biloko simba na ona yete amekango deja ah vie atale mission vidéo tout cela vie ba biloko oyo bato surtout mangola oyo na kina so kote moko boye na salango to na mona kaka nganzo to na ngai foka munde so mundele mba moye kangi aya aya pa na ngai aweza kala boka aya pa na ngata ngoya pa na ngande yemu mtoke témoigner apa na o kanga mulu kala boka aweza kala boka aya poso aye tango bi mokangi mnono sile mama Clarisse musala oyo sala ka wata ke mwasi est-ce que vous avez une organisation entre bino ba tradi praticien tradi praticien ou praticien nous vous a na mboka ya ya to Angola te tout na Luanda parce que tout ça a na Luanda Angola ya munene ka de kabinda kunene yo evolua mi entre bino est-ce que moi organisation moi zala parce que est-ce que ba congolais to sangani moi koyoka ni zala ka te kuda ba mativi zala ka ba guerre espèce zala est-ce que bino vous avez vraiment ini. Bon, na fona za penza na bosolo, fona za mta verite, na yebi penza makambwa na tena, unakuta na tena, batu moko petete bazano. Na mta yifula na kwena ye? Na kwena, sauf ke tukuta na kapa ya prezida na biso,
na pesie mbote sika zali président biso papa kitoko waza chef ya ba métier traditionnel nyonso na Angola yende mutu asangisaka biso tozaka na ba réunion tozaka na ba activité oto salaka soki komi tawana abengaka biso nyonso tokomaka pa na ye oye apesa biso ba droit papa kitoko na tsaka ye président pona ebi na loba je parle la connaissance des causes ba congolais ka basangani guerre espèce la kana o répéter na libanda surtout tozaka na ebi kaka ngai bonga ebona na salaka organisation papa kitoko comme président. Bon, organisation papa kitoko en a omona tepo papa naza papa moko en azana osele. Organisation pour yako ma président. Kasi on a lobati, ye moko aza président ye moko pe président pe mutu atombola ke na niveau akomi o etika lelanga na ebiangote. O etika na. Sasa tambo kutana na moko contact na mutu mobo sala bulo mo na ye ya mosho mbali bo benga na izala pe. Bon. Aibite. La zone où babouille, maman Francine Gay vient direct de Belgique. Vient à ma tri donne la bigue. Bangouna bangoua bandima raté. Car à qui sont nazis, quand maman Clarisse, au Kenak Christian Chibang, au Jacques Nango, tout ça, mon angoire. Voilà le coup d'outé, sans se gazer solo. N'aibi pas nos oeuvres parce que vous avez le bandima raté. Bon, kondimanate za na problem, tenga zelamta nzimanga, tenga mindimana ngamuko. Et ami balé na préférana sa musala oyo. Client nanga to malade nanga andimanga donaza posate na vandiawa mutumo quelque part yé passa la msa monanga andimanga nazawanate tawanate na monte le pano ke no busko tant ku tana pas maman papa qui présent qui toka pesa bien biloko beaucoup tana pina ma collègue nous si beaucoup tana ka bokabone be même boulot ba biso boulot to sala ka tu super moto yo kala msupeto benga na katola biso la même mora biloko na la non ezala nango ezalaka tobengana na biso tosolaka tozabinemite mais tosolaka en dehors ya musala donc ma solo mo ezan dehors ya musala tosola tosa koma bino bato bo sala même boulot mais bozave na domaine mo bo sur makamo eza hors domaine na bino funga sola beng masala ngamo oh makamo eza kuna toke sala mo be kuna biso sura mingi makamo musala divers bien sûr mais tobe tapi masolo musala na mte sola différent na bino patricien na ba tradi patricien. Bon, ils sont un peu différents. Pour mon tour, nous avons Sir, Yamael et Naël. Oh, ils sont zot. Ils sont musala moko. Un, ils sont à risquer. Ils sont musala zot ou amoutu. Ils sont musala basan en rejeté. Nous avons quoi hier, Naël, collègue, ceux qui s'y mouvent et qui utilisent ou pratiquent en musala les dégâts. Olobake, en Angola, bokan. Angola. Na ministre, TPA, na fal Angola, ou filmenga. Angola. Donc, initié, tu bêtes à masolo, ils sont dehors à musala. Ceux qui masolo musala, tu bêtes à kango, na. Association na biso kuna papa ki toko pe kuna tozara biso so kalada tokangi muno tozoyo kande ye oza chef na biso akabo si je bakina kotonga pe na mpanzi na batu msusu wana ko tadita ite si je comprends bien si je comprends bien donc muna mtasara na prise na ye donc so tokutani kuna donc ngai na makam na ngai na makam na ye muto mtazama makam na ye tokutani ezapo to yo kanan president na biso abengeli biso nini elo onyali ngabo ngsela biso ideni na pesi biso sika to travailler nango technique ni to évoluer nango ko contrôler ba matéria na ndenge tozo évoluer pona ko salir réputation ba métier traditionnel te pole lom baza ebelé ayeko liko sala tanga wisi na yena ba posomanga métier traditionnel tozo ka bango ebelé bango pe mtu bazo diminuer valeur na biso yango mona ka papa yo ka ba rapport ana mingi do eloko to kendela ka mingi réunion yango ana me o etika lan tuka mtu na mtu wa samsala na ndenge o vanda ka pe biso kalin lo mo bobenga ka ipataka expérimenter na mama. Kobenga papa oui na bengaka yaza lokola parasoleil na biso ya to bengaka soki problème on a benga papa nga pa moko ko yilinga awa tututu akoya vraiment rapidement ko songa ba tradi praticien pe praticien le loin la bandimara papa kitoko donc yé comme azabo doyen yé sangisara bango bango na bango bandimate ndega ndega mona mamisi. Bon na ebite nga skonet kaka ngoro ka ba misse bon neti ko te place mo bonet kara te neti nga pena na tir nanga nature nanga natala musana nanga nature nande te nga pena mamba bato zwanga te nga natala rande nazo évoluer na côté nanga c'est tout. Merci beaucoup maman Clarisse ya kimbali bosse tout notre tout notre moi divers vous ça la fait bien tout le bien ka mari tele mo veto kina na makambo za yakati merci pesa batumbo te ga ndenge zalaga ya merci na bino bo landa ngai de partout dans le monde. Maman Clarisse a ligné bino mingi et azape na posa na bino. Bino pe boza posa maman Clarisse. Boya botala age na tete onyos na lobana kubala kati. Boya boza solution ba problème na bino. Bino boza na mboka libanda partout bozali. Code mboka na biso eza plus 240 244 et numéro e rozala affiché wana na tableau.
partout boza bakis ekendaka na sala bakis partout za selo conditions za nango soki obengi ngai ozono solution partout ozali ezana province ezana pays ezali banda yangola tuka solution ezali. Ok, merci beaucoup maman Clarisse. Ah, ici vraiment ils sont organisés. Il y a papa na biso Roger bango bazara toujours junto basala neto bazara ensemble donc bazara awa boye so za même na Australie otini mbongo bakis eoya omona vraiment na ba étiquette il y a centre tradit moderne bozomo na maman Clarisse, maman Clarisse bokomona yango ngana merci kaka na madame na biso patronne maman Francine Ngembe, merci na maestro na ngai Christian Chibangu, merci na vie na ngai matu idole na Suède, merci na pharmacie Blanchard depuis Paris, merci na Fabrice Nteka les boss américain, merci na massa na ngai Pepito Unitel, merci na Tichi Chibati Sonangol, batu na ngai na zana bango vela ngai bili bongibo mona na masi ya tongo mais mikolo bakuta toko na Japon kuna donc on se retrouve prochainement check. Congo dialogue.com.